Anakin. Deuxième œil à communication. Déjà, Nabanda Kunabino. Namoni boleli bolakisani ya communication vide. Boleli merma wa communication za société. Yango to elibino idéologie ya deuxième œil ya communication. Bolandango. Na Kinshasa, bakino bakomi komi lengela malamu pona fête ya Noël na fête ya le 1er janvier et koyinda mabepo l'État a outi déjà kokabola ba soso na ba loso na ba fonctionnaire na minute oyo ba soso zo tumba na ba cité na ndenge mukete kati deuxième ya communication ko s'intéresser na dossier oyo na kati ya magazine biso mokolelo mbote na bino bana poto bana Congo Kinshasa Congo Brazzaville vous allez belé nango oyo pona kolanda magazine c'est moko deuxième ya communication pesa bino ba sango ya kitoko kasi ya mokolelo mardi 22 décembre 2015 tozali ko fongola ngo pona koyebisa bino te kaka ndenge to utaki koyebisa bino pona likambo etali fête ya Noël banda ko ebele bazwi na bango ba possibilité te ya ko décorer banda ku ndenge ezalaka na momesano deuxième ya communication ekitaki sur terrain pona ko sala constat oyo banda reportage ya Blaise Mpoko commenté par Médard Elogué. Jour J-3, le 25 décembre, batbako célébrer fête des nativités au Babengara Noël. Moko y a ba tradition religieuse ya église catholique où ils allaient célébrer chaque année dans le monde entier. Kasi na quelques jours, y a fête ya Noël, na banda kwebele ya Kinshasa mikoloyo, ata sapin moko te et salemi kokamwa lokola na banda koyo. Likanisi ya sapin na décor ya ndaku ezatei. Po ba famille mingi bazali kolela crise ya makasi mikoloyo. Toyebi kutu te ndenge nini bako fete fete yango ya Noël pompiaka ya kosakana te ezali ko frapper bango nzoka nde na boutique oyo kolo na yango akanisi na ko décorer po fete ya Noël elekela kitoko na décorer ndaku te pona mbongo ezate bafuti nanu te soki si bafuti loko ya salaire ekoma na banki soki pe embouteillage soki pe nini tozoyeba te yango penza moyen na décorer ndaku ezate omoni yango wana bino mobo moni kaka ndenge ndaku ezali moyen décorer ezate papa na ngai papa na biso bafuti nanu te siko mbongo biso to décorer ndaku to solango wapi bana pena balati te jusqu'à présent bana baochela mbutu moyen te mbongo ezate a rutuka quelque part papa mo baojo soinise likola mbongo ya Noël mbongo emonana te bakonzi ya leta basala tout bafuta ba fonctionnaire po tozwa mbongo ya kofete nango po jusqu'à présent mbongo ezate na tozuite ya auto décorer penda côté papa na ko décoller pasi njala nanu mbongo ya kusomba ta nini babiloko wana boko décoller na yango ezate njala moite bato bana na ngai oyo nano balukaka mbongo kasi bakozwa te na ko décoller ndako ndenge nini kofuta bana na ngai ba mutusu bakosala bakofuta bango te bongo na ko décoller ndako na nini njala moye ezate. En tout cas crise oyo ebeti bakino lokola fimbu na ndenga mukete bazali komituna soki mbotama ya Yesu na mitema na bango ekosalema na bosantu nyonso po balobaka na français sac vide ne tient pas debout mutu ya nzala akosambela ndenge nini mawa tro boyebela. Vous là ezali ko continuer konoka na décembre oyo ezali ko continuer ko sala ba dégâts boyeba que na commune ya Kalamu mvula oyo noka ki mokolo lobi na butu et quoi ce qui passerelle moko Brinel Pongo pas comme les autres zalaki sur le terrain et longo Henriette Fouti là pour un commentaire.
Passerelle oyo esangisa quartier Kimbangu na quartier Yolo na commune ya Kalamu précisément na avenue Bambelota ezindi na mai sima ya mvula oyo ebetaki butu ya lelo kasi ezalaka nango pe na eta ya malamu te. Libende oyo batia deja etoboka kote mususu pe etikala nango espace vide. Pembeni wana fulu moko ya munene ebotama population ba komi na difficulté ya koleka. Botala neti bana oyo bazoleka pona kokende koluka mai moko na bango kopo erate na maboko ekwei na kati ya mai akotisi loboko abandi koluka pe abimisi yango. Biso lilobato wana ngo bakonzi fo babongisela biso esiko ezala bien fo basalaka salongo tracteur po esalaka salongo ebongisaka basalite kendaka barange toyeba ekini eza kini label kini yango te fo tobongisa kini na biso. Bakondi ya municipalité ya Kalamu bosunga population na kosalela bango passerelle ya bien po e permettre bango bakatisa ngambo mosusu sans problème. Soki bosali yango ekosale loko te. Ba marche de santé oyo esalemaka mingi na Kinshasa kasi deuxième ya communication esali constat pona kotala que après ba marche bato ebele bakenda kofanda kaka na banganda pona komela masanga ezali mabeto malamu bolanda na reportage ya Dadi Kabe ya pendenge Dr Lebon Mukeba akopesa ba détail na reportage oyo bolanda commentaire ya tufutila. Marche de santé ndenge ezalaka kosala makala na ville province ya Kinshasa esalemaka lisusu lelo ndenge wana te. Na tango ya kala marche de santé ezalaka mingi pona batu oyo batambolaka na voiture ba jour ebele pona kokima rhumatisme bazalaki kosala marche à pied. Kasi mikolo yo marche de santé ekoma tambululu na Kinshasa okomona ba jeune mingi bakomi koorganiser yango. Bakotambola ba distance ya milai après marche okomona bango bakei kofanda na terrasse babandi kolia pe komela net bazali na fête. Tokutanaki na monganga moko boyoka ndenge alobaki. Marche de santé d'abord ezali parmi ba exercice physique oyo eza recommandé pona ko maintenir santé ezala bien, pona ko maintenir corps humain ezala en forme. Quelle est l'importance ya marche de santé? Marche de santé ezo permettre mutu d'abord à sala effort ya ko diminuer masse naye corporelle. Ezali ko pesa mutu effort ya ko diminuer ba certaines pathologies ou eza liées na alimentation comme l'obésité, comme l'hypertension, comme le diabète, comme la goutte. Et ba pathologie wana mingi eyaka à partir ya sédentarisme, eyaka à partir ya bato baza ba inapte, bato balinga kotambola makolo te, bato balinga kosala ba exercice physique te ou bien kosala ba gymnastique te. Alors lorsque mutu azosala siko marche de santé azosala effort ya ko diminuer ba mauvais cholestérol. Après marche à santé, consommation abusive et alcool, c'est très dangereux. Cette consommation est très dangereuse parce que outi kosala mouvement o esengeli. En même temps, aux ongles tous comme la bière. Oh, la bière, c'est plein de sucre, c'est plein de protéines. Outil comme ça, la marche, au long des calories belé, mais en même temps, au bandit comme la bière. Oh, la bière, les alliés qui ont ça calories ou bien ba énergie dans quatre ans. Et tant que l'énergie, ils ont stockage de sucre, ils ont sous ma casse et puis aux ongles la tasse santé n'a eu à cala ou bien obésité n'a eu à calawana. C'est-à-dire, c'est comme si tu n'as rien fait. Yango n'a pas côté mais la bagène est belé, sauf que si santé, marche de santé n'a eu. Ça là effort, il y a causons sa énergie, moins énergie, mais consommation excessive, abusive, il y a alcool ou bien il y a bière, après la marche à santé, et ça le coup là, connuire davantage nous autres naïo. Bino moko boyoki ndenge munganga alobi marche de santé ezali recommandé na mutu pona ko garder forme ya nzoto. Kasi ya komelaka masanga après marche ezali lisusu ko nuire na santé. Boye kitoko te boye bila. Uzali kotongisa ndaku, uzana besoin ba matériel ya qualité pe ya soin. Kenkeleri la pepito kuna na commune ya Kasavubu e bino biloko ya soin pe ya qualité Blaise poko elongo na medare longe. O mesana kotinda mbongo na poto pona kosomba biloko ndaku ya maison d'habillement to pe ya boutique na yo yeba ke pasi na yo esili
na galerie Armée du Sali oyo ezalaka na veni Kasavubu wana komi na Kasavubu désigne la pépite mopange na kenkeeri oyo ye mpona kosilisa tembe ya bakinois bokokuta biloko ya ndenge na ndenge neti ba mannequin femme na mannequin enfant ya qualité number 1 ba œuvre d'art ya or ya argent ba poufa stemai ba cuve ya ba toilette ya modèle nyonso bongo pona esthétique ya libanda ya ndako na yo ba karo ya modèle nyonso ya minene ya mike pe ya qualité ekuba ezali wana pona esthétique ya ndako na yo pona kati ya ndako nulle part ailleurs biloko boye pas salon complet pas salle à manger pas table ya télévision pas table ya salon total pas jour ya pamba pas jour avec pendule pas pendule la solo ezalaka wana pona décor ya ndako na yo pas baignoire miroir pas jet ya basani pas thermos pe biloko ndenge na ndenge désigne la pépite na galerie Armée du Sali na avenue Kasavubu kaka na marché bayaka wana esali eloko pa papa pa mama na bino bilenge oyo bolela kwambeli bandaku po bunga na bino te boya na désigne la pépite sur avenue Kasavubu na galerie Armée du Sali po tembesi la bino parce que awa esande silisa tembe bomoni azo continue kosilisa tembe tembesi ya esali eloko ok. Produit ya sika na kombo ya Fimbu eye kofiakola oyo wapi galerie chez Mami et lancele bino na terrain bolanda reportage ya Michel Osomba le reporter puissant commenté par Médard Elongue. Mwana Congo Kinshasa pe mwana Congo Brazzaville yo mutolelaka ke ozali na taille ya mabe yo mutozali komitungisa na bamaladi ebele lokola hémorroïde, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce pe misusu pota la solution na bino yango yeye epa ya mama Mimi Kumbe o bazali kobenga mama je me retrouve pona yango bo sepelaka deja ya trop po mama je me retrouve Mimi Kumbe amemeli bino bakisi ya makasi pona kobikisa bino libela na libela pe pona bo fete kitoko bokozwa neti Fimbu Yamado pe bakisi ya ndenge na ndenge pona kobikisa bino na bamaladi nyonso oyo bozali kobela. Merci mingi na bino nyonso bosepelaka na deuxième œil to bafani nyonso ya deuxième œil Mimi Kumbu yeyo oyo memeli bino produit pona fête oyo tozokende toboyi to fete biso mo parce que ezalaki déclaration ya batu nyonso balanda biso to memeli bino produit oyo tobengi yango na kombo ya Fimbu. Fimbu eza tozobenga ngo sokola lata ou bien revanche mais tosaleli bino Fimbu po to fete elongo. Fimbu musana nango eza nini eza pona mutu nyonso oyo asantaka ke aza à l'aise te soki aza na besoin moko boye akoki ko consommer Fimbu et ko permettre ye azala à l'aise pe a fêter ensemble na molonga na ye tokolo bato na partenaire na ye mais na kobosa na te bandeko na nga basi ona linga mingi tosaleli bango pe ya mado eza nango na promotion ba basalela yango déjà bayebi mais tosali yango na promotion na fête pour moi sino sope a fêter na taille moko ya malamu yoka toyebi ke omeka ba traitement ya ba docteur ebele lokuta kasi tour oyo kobuka na te yaka epa mama Mimi Kumbe je me retrouve yo pe o se retrouver mama Mimi Kumbe azali na avenue Kabambar numéro 4271 na croisement na avenue Flambeau référence ezali ex casino bon marché na commune ya Barumbu ezala na matete to pe na monga fula mama Mimi Kumbe azali benga bango kaka na ba numéro oyo po ozwa solution na yo ekuba pe o sepela boyebela feti na feti tolakisaka bino mutuka moko esalaka accident kuna na commune ya Selembao kasi bakolo nango na leta basundola yango na balabala ekoma kozangisa ba maison commerciale oyo exercer misala nango malamu tozende na commune ya Selembao. Pour le reportage ya Mardoché Kasiama kita kuna na commentaire ya Karmita Fatuma.
Depuis mutuka oyo ya marque Hyundai esalaka accident pe tuta mituka ebomisa bato ebele awa na commune Nselemba ou na quartier Badiata na avenue de la Libération X24 oyo tolakisaki bino etikala na yango kaka awa donc etikala échantillon pembeni ya ba maison oyo kasi kolo na yango ti lelo amonana te pe bakolo maison oyo bazali komitungisa makasi surtout na période oyo ba fête po bazali koteka te bayebi ndenge nini te bango bakofete na bana na bango likambo ya lelo te tokolobaka te esalami lelo esalami déjà kala donc à partir les 5 idéal likambo de salama donc banda les 5 accidents salama euta lufu camion oyo donc eramasa vraiment bato misusu na nzela eye etuti bamituka bato tomona bakufa sur place ebele oyo tomona awa donc ti lelo mutuka oyo bande kota awa mutuka oyo baya kolongolaka yango te donc batape sir baya basala constat donc commune baya basala constat mais eloko elongwaka te banda kala ti lelo eza koempêche biso moye tosala bamisala eza te donc ba maison nyonso eza misatu mbima ekangami moye tosala misala eza te est-ce que le gouvernement vraiment eloko boye ekotela biso ngo te ndele boye salami lelo lobi 2 jours elongwe mais oyo ezokende bo ba 20 jours eloko boye eza ko attirer ba be donc bato bazoleka bazomonaka akete eloko oyo donc bato bazokamwa yango lokola kolo mutuka oyo amonana te ti lelo bakonzi ya PCR oyo ezali musala na bino ya kolongola mutuka oyo ya marque Hyundai po batu oyo pe bateka biloko na bango na ndenge esengeli boyebele tellement que embouteillage ekomi koleka baroulage na makasi botala bilenge oyo mibale baza na bango ba civil kasi babongwani baroulage pona kodégager embouteillage oyo esalemaki awa na Montfleury croisement na yango na avenue Kasavubu bolanda reportage Blaise Mpoko commenté par Médard Elonge. Embouteillage moko ya makasi ekoma kosalema mikolo oyo awa na croisement ya avenue Kasavubu na entrée Montfleury na commune ya Kitambo. Kutu baja ya PCR oyo bazalaka ko régler circulation awa bamona na lisusu te ba jour oyo toyebi te pona nini. Pona yango ba jeune moko bamikomisa baja ya PCR po bameka kofongola nzela pona circulation ezala malamu. Bota netio bien sifflé na ye akangi nzela oyo abani kolekisa mituka mpanzi mususu. Pourtant nzela oyo bakonzi ebele bautaka quartier Montfleury na quartier ma campagne balekaka awa kasi soki bamoni ba jeune oyo kosala mosala oyo bakoloba nini bapeti na biso oyo bazala na terrain awa ya na mosala na ye ngai mpe na présent bachauffeur mais omoni suivant toza na badifficulté moko makasi awa na nzela awa suivant bambouteillage ezosalama awa toza na problème ya roulage awa azalaka te donc roulage akoya na ye ta mosusu 10 minutes ba adevie ake na ye chef ya circulation routière il faut régler problème oyo po problème eza nini awa batiaka roulage baroulage sikoyo lokola bamonaka awa so baye awa bazwaka eloko te bakoki oya 30 minutes kaka alongo ake na ye omoi so bamoni mpo gérard bisengema aza a na entrée Montfleury chaque ntongo abimaka akee mosala soki ayi avant ya roulage ayaka ye mosu 30 minutes kaka une fois général soki aleki kaka roulage bakee na ye donc mpo na ye mosala esili wana to problème ezali ke il faut batia baroulage mpo papa moko ya roulage azalaka awa anda koya 5 heures aza déjà awa ti 18 heures papa yango balongoli ye batie ye na jeep siko depuis kaka papa nakenda baroulage ya bajeune bazotia bango akoyaka minute moke akee na ye bakonzi ya PCR boluka nanu solution moko ya malamu awa po ezali malamu te komona ba civil bazali ko régler circulation boye na place baja ya PCR bakoki kozala oyo ezali ko violer mibeko ya circulation routière po civil angani soki batuti ye akokende ofele toyebi te nani akolandela ye kitoko te boyebela olingi oyebana to oza na activité na yo oza na besoin ya service ya qualité magazine se moko deuxième ya communication kasi oza na posa na bango landa annonce oyo service ya marketing ya deuxième ya communication selibino na micro ya Pati Mwamba. Voilà bandeko nyonso bolanda biso awa na Kinshasa na Congo mobimba même na Brazzaville donc oyo eza bongo deuxième ya communication balobi lisu ya mibale
mona bien tala bien police ya liboso esi tobokaki eza bongo direction ya marketing toyekaka kolancer message oyo epa na bino nyonso bolingi promotion ya biloko na bino oza na produit na yo olingi eyebana babetela yango lisolo na Kinshasa eske eza kaka moko voilà deuxième aire communication et pas wapi ba jeune o basangani na mayele ya ko communiquer kitoko bazo sa msala bon kitoko tanenge lisolo deuxième aire zo beta ma Kinshasa mobimba yo po olingi ba beta lisolo na yo oza na entreprise oza na boutique magasin oza na hôpital na yo oza na salon de coiffure même ba pasteur séminaire campagne nous ça en tout cas ici comme la yango ya kolekisa message na yo po eyokama bo imaginer que toujours moins na 9 chaînes ya télévision na ba heure yango na ba affiché bozomona 9 chaînes ba diffusion ebele na ba rediffusion donc soko leki na deuxième aire communication mutu nyonso ozalaka obligé ya otala yo po toza sur 9 chaînes à TV et to bengi bino nyonso ba femme d'affaires ba homme d'affaires boya lekisa ba produit na bino awa to kosala bino musala kitoko ndenge yo lingi ndenge musala ko salema to ko bakisa suma yele oyo biso toza nango ya communication to ko communiquer kitoko ekokoma ekokota ekokende pe okobenga biso opesa biso raison ba numéro ya wana bozomona nango na ba poste téléviseur na bino bobenga biso to ko répondre la ba appel na bino sans problème et puis ceux qui bolingi boya na ba bureau na biso toza bongo na avenue Moshiba numéro 157 na commune ya Ngaliema sur boulevard en face na résidence ya premier ministre référence monsieur le Zak soko comme na kitamo magasin na station wana au sein toujours mata boulevard au mona ka galerie la Pepito pembeni ya école Lupio topé na arema molangi voilà galerie la Pepito et zawana okotika koliki direction marketing to zawana to koyamba yo to kosola kitoko tokomi na suka ya mvula kasi ba meilleur vœu pour na population ya Kitambo quelques personnes bapesaki na ba oyo bazalaki cher pour na bango bolanda bango na micro ya Blaise Poko. Vela ngana opesa na famille na ngai famille Dimbasi na Njili na mwana na ngai Jiditi na Mbinzo zone. Meilleur vela ngana pesa na bakonza mboka nyonso et puis na famille na ngai na bana na ngai Andrea na Jefte. Meilleur vela ngana pesa na papa na ngai na mama na ngai Libota na ngai na chéri na ngai. Meilleur vela ngana pesa baninga ngana ba chauffeur congolais ba chauffeur kinois tout basa musa malamu to fêter na ndenga kimia na souhaiter bakonza mboka nyonso ba meilleur vela na ba client pe na memaka nyonso. Meilleur vela na pesa na bandeko na ngai nyonso na pesa na Libota na ngai mobimba na pesa na bandeko na ngai nyonso bana bamboka musika na pesi na bana na ngai na bato nyonso za ba lupango moko na pesi epa na bino. Meilleur vœu à présenter à toute ma famille Botikala, en commençant par ma sœur Germaine Bongongo, sœur Pauline Potou. Na pesi ga nanga moshaya. Nande na otamza koteka bo. Na pesi na mobile na pesi na Libota na pesi na famille na mobimba. Meilleur vœu na pesi na bana na ngai na pesi na ba client na ngai surtout ya staff avantage pe na famille na ngai mobimba. Oui, na pesi meilleur vœu na mosi na mama na aussi na bana ngai Israël ya na pe blessing. Na pesi meilleur vœu na peuple congolais mobimba pe na pesi meilleur vœu na ngai na famille na mobimba famille Ngaliema famille Belenzwa famille Impasa donc na famille nyonso na balek na basi pe na mibali. Ici pe na bino pe na souhaiter bino meilleur vœu. Meilleur vœu na ngai na pesi na ba parents na ngai na famille na ngai na mobali na ngai na bana na ngai na bato nyonso bayebi ngai. Na pesi meilleur vœu na mobali na ngai na bana na ngai na Ngwisani Dite Ngwisani Ange Ngwisani pesi ba meilleur vœu pesi meilleur vœu na Libota na ngai famille Fala mobimba pesi ba meilleur vœu. Ya ba brasserie nyonso République démocratique du Congo na qualité Bra Congo #1 boyeba que animation BCBG Salemaki awa na complexe scolaire La Borne kuna na commune ya Ngaliema DT Pati Mwambala international toujours simana bango bolanda commentaire ya Karmita Fatouma. Animation BCBG o ezali 100% boisson gazeuse ya brasserie #1 Bra Congo et kitaki awa na complexe scolaire La Borne o ezalaka na commune Ngaliema. Lokolo ezalaki journée culturelle ya école o La Borne wapi basalaki ba powen ba défilé de monde oyo ezalaki bateni bango moko batongaki
pe badanse ya ndenge na ndenge ebinamaki awa. Brasserie No. 1 Bra Congo amemelaki bango bajino Malta pe top bana nyonso basepelaki malamu. Botala ndenge nini bazali komela baproduit gazeze ya Brasserie No. 1 Bra Congo lokola Malta, Gino, Petop. esengo eza ya makasi yo moko otalaka ndenge ezoleka donc tosepeli makasi mpo Bra Congo asponsorise journée culturelle nano esalema te donc mbala liboso initiative oyo Bra Congo azwi alakisi kazali grande brasserie na kati ya Congo oyo mpo sans ye bele bajournée culturelle eza kokufa tana na bone tosekwi grâce à Bra Congo donc journée culturelle nano esalema te mwana azwi Malta mwana azwi Gino mwana azwi Top ameli de Gino mwana kangame libumu asepeli asote amoni wana na mona te boyeba ke Malta oyo ezali kotekama partout na 600 francs ya pamba ezali na vitamine pe na protéine mpo na mikolo pe na bana mike bino baekole oyo bolingi koorganize journée culturelle ngonga yango oyo bocontacte Brasserie No. 1 Bra Congo po soki baproduit gazeze ya Brasserie No. 1 Bra Congo ezangi na fete na bino ekozala tina kwani boyebele. Bozali kozela yango mingi na bandako na bino rubrique oyo etangisaka ye kolesaka bino makambo ya ndenge na ndenge bulu yeke motuna lelo euti kuna na commune ya Lemba précisément na super batuni motuna nini bolanda Medar Elonge. Ndeko bienvenue Ozandoyi ya secrétaire ya deuxième et ya communication bienvenue mpi aussi Kankrela ezali camp ya ba soldat to camp ya ba scout. Kankrela camp ya ba soldat to camp ya ba scout. Camp ya scout. Camp ya ba scout. Camp ya ba scout. Kankrela ezali camp ya ba soldat to camp ya ba scout. Eza camp ya ba soldat te, eza pe camp ya ba scout te, mais Kankola Zela Ezo yara zoi masine Eza PC Eza PC Eza PC Comment on a Benedict Mama Benedict Mama Benedict oza na classe nini na option nini pe na école nini 5e peda na tanga na collège royal Kankrela ezali camp ya ba soldat to camp ya ba scout eza camp ya ba soldat te camp ya ba scout te Kankrela eza mpese Kankrela ezali camp ya ba soldat to camp ya ba scout ya ba scout eza camp ya ba scout Kankrela eza camp ya ba soldat to camp ya ba scout Kankrela eza Messi bomoni ndenge bulu yekeli bakinois na bakinoise boseki na bandako bobeti maboko kasi kobosana te kamata papier na stylo mpo na kokoma kanga kaka oyebake Kankrela ezali nango camp ya basoldat te to camp ya bascout te kasi Kankrela ezali synonyme ya kafar oyo tobengaka na lingala mpese tokomi na suka ya magazine deuxième ya communication mokolo so bosepeli nango musala esalemi kitoko édition ekumbamaki na Karmita Fatouma Bongo na sima caméra pas comme les autres Brunel Pongo mwana kave ya solo pe kuna na montage tozalaki na ya Chichi Tshisekedi wa Mulumba DKL Derby qui est la derbiologie et l'on a Innocent Matengo le nouveau parent na Dieu Mundele papa na
livraison bango tout basimbelaki bino bamachine po ete mosala esalema toujours kitoko toloba lisusu nini présence ya dete valable pati mwamba awa na plateau mpona kolandela ndenge nini tekniki yango ezali kokontinue kotambola awa na deuxième e ya communication bakala te une année biso bilenge ya deuxième e ya communication toloba lisusu nini mpona bumbu bana bumbu bosi boyebi deja ke idéologie se moko olingi okota bumbu na kimia luka na yo pepito kilala po kota ngo mutema ya kokita totala deja montre depuis kala tosi toyebela yo ozozela nini vieux pompon vieux pekisele biso mambweni atika musala koswanisa bavoisin ezali malamu te mambweni tala ndenge che tala ndenge esali kitoko te bongisa na bavoisin po esala eloko biso toza kaka tokokutana ekosala eloko te mambweni bongisa